$100 deya, so osali ata mwa 4 pièces, oza nango ya $400, oye, ngai na memi oyo kozwa lopango. Alleluya. Kisasa mpenza bozomona biloko yango nini, mona bato bakata babengaka makambo ya mokili, kasi ekota na moyo mibo kende na proso otelema, yo moto oboyi mokili, basala nini mpo yo olobi makambo ya mokili? Mais motu aza na mbongo, agéraka mbongo ne malembe. Okomona motu mosusu aza na $100, ekobete 2 semaines, mosusu un mois, azobouge yango te, ata baproblème misu, ata likambo etali ye te, mpo bayebeka aza na mbongo. Esengi combien? $50. Yaka tozwa nani ya biso. Motu nyonso aza ya kosunga. Alleluya. Zoba, bomengo na ye esilaka lokola mopepe. Lelo yo mingi bozali awa, nga tozalaki na voisin, tokomi na suka, bateki lupango na bango, bavoisin na biso na Masini, soso ekeye ezonga. Alleluya. Service voisin na biso, soso ekeye ezonga. Ako mpe mobali mario balia na ndenge boka bamario balia na biso. Lelo soso, lobi soso, lelo soso, miliki echange na soso peke. Ndako na bango mpe esila te, bateka na ndako eteka mpo baza bazo ebele. Mpe bozali awa, mobali akopesa mpe mbongo, kota mibali bozosaka yo mpe mobali apesa yo mbongo, osalani. Eza na basi mosusu baza na mapango bango mo basomba kaka na mbongo ya wenze. Mwasi ya maître na nga wa alakisanga ba diesel, ayebisi nga abi: "Papa, lupango ozomona, nga moko nasombaka na mbongo ya wenze. Tata na bino kindumba tongela mbanda ndako. Siko ntango mosala ebebi, mbanda mpe asali nini?" Yoka lisolo bazoboyo. Mbanda abengani ye, abengani ye, mais mwasi ya ndako kaka na mbongo ya wenze, mama wana atonga ndako ya monene. Place oyo nga nazwela vision na 2006, so basali nga lomba abi nakobengana yo. Abi: "Papa na bino ndumba wana mpe tata motuna nga mpe nasa motema, kotela bango, kotela bango." Abi: "Tata ondu, tala lelo nga natonga lopa, mwasi ya maye bongo yo." Mobali soki apesi 50 000, 50 000 anga moke koyenga na kosala, kasi kele koyiba, kele koyiba. Mobali apesi 50 000, luka ata 5 000 place moko, bombaka, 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 ekokoma mpe ebele. Otuni papa mpo bateke nde bazala so omemeli ata 200 000 francs ya koboya te, sasala mpe olopao mapango na bango ezalaka rando, simba benda, esimbi, esimbi, esimbi mpe tosali nini, orate yo ozwa kaka. Abeteli Yesu maboko makasi. Elobisa yo, mais esengeli ntango ozosala bongo nde o Bible ezolobake moto ya mayele, mais ezoba te. Yo ozomimona oza jeune fille, mais osimbaka déjà mbongo, otiaka yango wapi? Bajeune frère bozali awa, ozwi mwa 100 000 oyo osutuki buzana bapatron mpe olataka ndenge moto badi plibisa libomo, esimbako te. Aleluya, bana Nzambe. Basere bakoma kaka soko ozwi mbongo nake centre ville. Centre ville yango azoloba Masina Liberté. Betela solo makasi. Mbongo oyo Nkolo azopesa yo, ozosalela yango nini? Bomengo na maboko ya zo ya zoba. Oyo aza na telefone ya Android na se ya $10 aza wapi? Po totombola na batelefone, tokomi na suka. Yo te, yo so olongaki na opeti, nayebi yaka le 5 oyo 15 litre, totombola batelefone, tokomi na suka te. Eza église, boseki hehehe, bomenga na maboko azoba hehe. Tombola batelefone, so otombola te, miyiba koyiba ngo. Nayebisi oyo Israel, soki otie tembe, okolela telefone. Tombola likolo. Tokei, tozotala. Ok, tombola batelefone. Bokitisa, bokitisi bate. Yo ozoseka, yo mokonzi Android. Amen. Omoni bama batelefone, batelefone, telefone ezali babenga yango. Alleluya. Bozolia mabe mingi. So osala, oyebiseka bon, tosala recensement na bandako, tozoluka motu aza ata na 10 000, 10 000. So totamboli église ya tokóma na 30 personnes te. Ndo bana omona bamama kala, papa akokopesa même 100 000, 100 000 wana ekokende ata kolia, mais ti tokóma na sanza wana, akozanga mwa mbongo to esalaki nini ya awa te. Bosutukila mikongo susu makasi na kisasa oyo, kwisa pete, kwisa pete, kwisa makasi, kwisa makasi oyo ya pete, mikongo mabu, mbongo nyonso pu. Sikoyo lere mobali bakolongole mosala, kovivre ndenge nini? Yo oza na $100, ozoki esomba telefone ya $98, mutuna ebouge te. Ata balobi mboka yango ebonga, ekobonga na lolenge oyo. Eza na bafonctionnaire mosusu bafutaka ye mosusu 100 000 francs, mais azotangisaka bana na 100 000 francs. Alleluya. Akotala azali na mbongo amela lotoko ata bière te, azwi kaka mayi ya bule kaka kwiti asali pa. Mais papa aza na souci bana batanga ebele awa te. Tala ngai na ndosambela ba tata oyo baza mobulu na eglise oyo bazowangana te. Ngai naza na prière oyo nakosala. Bakokanga yo nde mosusu makambo nde ebimi pwe pwelele. Alo pa Israël ya kotala tata oyo eglise na yo. Ngai kuna naza mosika eh. Yo bongo na yo te. Yo tala koyaka kuna te. Biloko nosomba soki kozwa sala nini? Bayebisi nga tala mama eglise oyo abongwanaka te, bakangi ye na mobali ya ba nga na banda kopuye mwasi wana mama papola ye, papola ye, papola ye. Mena soso ya solo. Nzambe apesi yo bomengo, gere yango malamu. Bien, kobebisaka bomengo na yo na makambo ya pamba pamba te. Kobebisaka bomengo na yo na makambo ya mokili te. Gere mbongo na yo malamu. Eza na bato mosusu, nalobaka yango polele, lokola mwana kasi na ngai Nyoli, ye abongi na bomengo te. Aleluya! Nazwa biso ya solo. Kamwa salaire bafutaka ye soki ameli pa mabe mabe ezali o mabele nde na mbango sona nango atekele ezalaka lokola baangelu ya Satana ekitaki kaka boye. Mabe ezali, mabe ezali. Ngai nakotelema kaka bi eh! Oyo soki Nzambe apamboli ezali pa nazoyebisa yo mwa salaire bafutaki soki ya 30 $, soki ya combien, soki bafuti ye, ye wana base na bar azokende molangi ya masanga ezotekama soki na totya ndakisa, nayebi te, soki ba 2000 francs. Bino mpe basulari ya kobombama ya bozali ata ozoboya me nayebi ozalaka motomela bakofuta exemple 50 $. Amemi baninga ne na bar, bameli lelo masanga na bamakango yango wana mpe lobi bameli masanga, mbongo esali nini? Sikoyo lobi lobi lelo mosala ekosala esali nini? Esili. Après bino ekisi boyeke no pasteur ndeko na yo okolapa mpona nde oyo koluka ngai. Ozo kopale bazoba ndenge wana, makoki kotala te ndenge bazofuta ngai na mwa salaire ya moke nazozwa, nalia ndambo, nabomba mpe ndambo. Bino mpe bozali awa, obombaka wapi? Bozali awa, obombaka wa mboka kaka wanga te nana kosio mboka eza ya kobonga, mais yo nde ozogere malamu te. Oza na 100 $, oza na 500 $, batela yango, ekobota mbongo. Soki omoni kokokaka kogere te, luka ata camarade ya mokongo ya Bakongo alakisa yo. Soki omoni oyebaka kogere te, luka ata mundande alakisa yo lolenge ya kosala. Aleluya bana Nzambe! Esengeli oyebaka kogere malamu bozwi na yo. Mingi boza boyebi kogere te. Mosusu soki aza akomi kaka na mbongo. Nazwa biso bien aime mwana na Nzambe. Eza na bato mingi meme na eglise eza na bato ebele. Esengeli te azala na mbongo ebele. Komona yango mabe te, nazwa biso clair kokoboma yo. Amen. Alléluia. Eza na bato mosusu soki azwi mbongo akosudukila moto, asudukila kolata eloko ya lole. Okomona mwana ya classe bobenga wana tablette, eh? Ah! Lelo ozomona meme oke Poto, meme oke Angola, soki oyebaka kogere te, pa pamba. Il faut koyebaka kogere. Meme bino ba jeune serviteur oyo Nkolo apesi nga bino, boyebaka kogere mbongo malamu mpo ogere bato. Moninga nde na ogere bato, me mbongo mpe na osala nini? Siko ntango ogere mbongo bien te, yo ogere bato, okutana bandimi ya ndenge na ndenge. Mondimi mosusu otali bila motuna esalaka bien te, mpo meme kaka malembe malembe malembe. Ah, Nkolo apambola bino. Amen.